Oh yeah, there she used it. Yeah, she's evoking the chuchu. Oh look, Yeah. My God. what's she gonna do with a fucking knife? What's she gonna do? Kinshasa, the capital city of the Democratic Republic of Congo, is Africa's third largest city, with a population of 11 million. It also happens to be home to more French-speaking people than Paris. It might be hard to believe, but pro wrestling is incredibly popular here. The WWE is broadcast every night, and there's nearly 50 local independent wrestling clubs. Here they have their own form of wrestling called catch, or witch catch. Outside of the Congo, it's almost totally unknown. One thing we do know is that many wrestlers use fetish and bokoko, which are objects and rituals drawing upon magical ancestral powers to assist them in the ring. And the fans here still seem to believe that wrestling isn't staged. We're meeting with the champion Jarabu, who recently converted to Christianity after 20 years of practicing black magic. He's going to show us around and help us learn about witch catch wrestling and how it's practiced today. The champ. Oyo eza ba championnat du Congo, ba médaille ba championnat du Congo. So there are two types of wrestling, right? There's the witch catch and then there's the technical catch. Ouais. Donc quatre fétiches ezali, quatre techniques ezali. Netinga sikoyo na ndio sala quatre fétiches na serpentir. Na komusa siko quatre techniques. Mais quatre techniques azaka na difficulté ya ko gagner. Tu vois? Donc technique ezaka pe un impact té. Et où ezaka na impact ezaka na Congo. Ezaka kiss parce que style congolais yango wana ndi kiss. Catch eza populaire na Kinshasa parce que culture na biso tolinga mingi kiss. Alors soki batika ka spectacle mo ya catch ezali bato bakolia ba otala nani aza na kiss makasi po babanda okinde kaka pana yi. Voilà population et elinga biso yango wana. Donc on a changé vision. Pour la cause mbongo et comme la difficulté parce que bato bande ko linganga mingi bazwa ko ba kisi pa na ngai siko nazo pesa bango sauter donc pour na mbongo et comme la difficulté. Do the people that used to wrestle with witch catch understand why you had to do what you did? Entre ba collègues na ngai ba comprendre été ba monika ka na vie décision moko brutale pour na nini baza contre. Raison pour laquelle ndenge na tie bandere au Burkina au Bunda batu bakoya ebele batala na kosala kisi tout na kosala technique parce que nga ba yebelinga na kisi et depuis na tikaki ça fait une année na on peut na bundité alors raison pour laquelle bakoya kotala est-ce que kosala kisi tout pinda tiki kisi ya solo dans tout le mois que bon mon appelé pasteur na ngai vendredi na ola la veillée samedi ne ko bunda na otsa nzamba de preuve. Tilo bo! Wachimakinga! Tilo bo! Wachimakinga!
Tilobo. Chilabo. Tilobo. Chilabo. Chilabo. Nandondima pe teke nakomona mpenza paster oyo aza na nzambe azali akolongola nga bapuissance wana mena sinanga kondimake bapaster bazali neti paster walesa. Pastor Claude Kabundi Walesa is an influential pastor and faith healer in Kinshasa. His televised sermons reach an audience in the millions, and Jarabu claims he's responsible for converting him from witchcraft and guiding him to Christ. te nga nayebi Jaribu te nayebi ata kombo na ye te nayebaki ata kombo na ye te ma jour moko nde na ye komona ke ye ayaki bakisi na ye etombokelaki ye elenge akeboma ye mais nga nayebisi ye ke Jésus-Christ aza le tout puissant aza na puissance koleka bapuissance nyonso kobanga eloko te okokufa te okoservir mpe nzambe okoki kosala mpe kati na yo sans problème sans kisi. Why is there this relationship between the fetishes and the wrestling? Parce que eza idéologie eza eloko moko ebimi epa baene bato bazaki liboso na bango ntango babandaki kosala kati bango babandaki kokroire ke mpona kolonga vomieka kokende kotouche bakisi et puis ebandaki kobebisa na génération na basport presque nyonso na football bato ebele bazobenga banganga bazosala kisi boye mboka ezokokende bato bagénération eza na kati ya kobeba na to bazokokroire na kisi ke Jésus-Christ. So what is the actual process of freeing someone from the mites? Like, how do you remove the satanic mites from them? Donc procédure eza moko tozo travailler na puissance ya Jésus-Christ. Tolobi, il faut boyeba que Jésus-Christ aza na puissance nyonso koleka ba kombo ya kisi koleka banganga koleka ba démon parce que ye alonga satana na ngomba ya Golgotha. Champion catcheur Jaribu azalaka na mwasi na ye ya sirène de mer na kombo ya mama Hélène atia ye elembo caché na tolo na ye pona kolakisa ke bazali na contrat na ye akozwaka mwasi mosusu te. Oyo eza sirène des eaux oyo ezalaki mwasi na ye oyo ezalaki neti mutu bastatue wana ebanda kolala na ndako na ye. Watching the church's video made me wonder if Pastor Walesa actually believes that Jarabu was possessed by demons, or if he's just creating content for his followers that has all the excitement and mythical drama found in Witchcatch. To be honest, I'm not sure which is worse. Jaribu talanga bien, pusanao. Awe sa puissance ya courant, ya nzambe sikoyo. Qui est Dieu? Qui est Dieu? Est-ce que sirène est ensemble? Nanango est ensemble. Serpent ya disciple na ye moko mpe azalaki na serpent na ye na serpent tozikisaki ye totumbi ye. Nyoka yo oza ensemble ozozika lelo lelo tozotu baba lelo tozotu baba. Tosalisi ye tosaleli prière au nom de Jésus-Christ tosambeli mpo na ye tobimisi ye baesprit wana akomi libre. Knowing that Pastor Walesa was a faith healer, I expected things to be a little strange. But I didn't expect the situation to be this batshit crazy. Jarabu has insisted that we visit Queen Shakira, a well-known wrestler and practitioner of Witchcatch, for a demonstration of her powers.
This seems a bit strange considering his recent conversion to Christianity. But regardless, we're curious to learn about the world Jarabu left behind. C'est bon. Thank you very much for having us. Merci beaucoup pour recevoir biso. I guess it's something we've kind of found in talking to people here, especially people that identify as Christian, is that there's a real fear of people that practice Bokoko, people that identify with the older faith. Why do you think people here are so fearful of you and your power? Asalaka fort bato bayina biso bato baya ipana bango babengaka biso bandoki balobaka toza bandoki toliaka bato balobaka ebele mpona biso mais oyo ngai la reine Shakira nalobi soki ezake toliaka bato tokokende na cimetière na nzungu na moto tozwi mutu tolambi tolie osuzwi wana ntango totyaki yango ezalaki nini. It was a white egg. Okay. Biso awa tosalelaka magie noire donc lokola bango bakoti awa bakomi mpe noir lokola biso. Wow. Elakisi na kati awa biso tu tokomi baindo. Ok. I'll continue my question. One thing that I find particularly interesting is Jarabu's coming back and wrestling, but this time he's left behind fetish catch. What are your thoughts on him converting to Christianity? Okomona za na Bible makambo yazo sala ezate oyo bakomi na kati ya Bible. Tango bamona ke na Bible, bamona ka ye mutu nzambe. Ngai bamona kanga mutu nini ya masumu. Pona ngai na bike Bible eza papi. Naki ko sala sa prière sikoyo omona na tumba yango. Epela moto. Keba, akeba. Bazana sima ya Bible oyo babomba na bango. Mais biso to bombani te. And how long have you been practicing as far as being a priestess? Nabandi kosala magie noire depuis 2014, 2012. Depuis 2012, nabandi kosala magie. C'est ça. And what are some of these ways that you demonstrate this power? Alors il y a les bobilima ya mai ya zamba ya mokili. Oyo ezali mbeli oyo tosalaka na yango mosala. Bakoko bana na yo bazali liboso na yo balingi bamona oyo nyonso. Esprit de chunganchi oyo ezali mbeli tozali liboso na bino. Moi, la véritable reine chacun de Karashika, la reine de la monde invisible, Bilima ya Mai, Bilima ya Zamba, Bilima ya Mokili. Bakoko. I'm astonished by the level of theatrics and storylines that are being played out for our benefit. What Shakira performed was quite obviously sleight of hand, but both her and Jarabu treated it as though it was real. I can't tell if this is the Congo's version of a wrestling promo or if there's something weirder going on here.
Regardless, everyone is so deadly serious that I can help but feel obliged to play along. Oui, faut bunda. Eza spirituel. Au monde qui sacrifice, on dit oui, j'accepte de faire ça. Mon maman paie kaokina. You're okay? Merci beaucoup. Merci beaucoup. This is Club Zamba, which is another wrestling training facility here in Kinshasa. Jarabu is the one who brought us here. Jarabu has been kind of taking us around this whole time, introducing us to various people that kind of are former friends, at least how he's explained it to us. These are people that still practice the fetish catch, still practice bokoko, and of course he's converted to Christianity, but he somehow still has friendships and ties with these people. Bino. Ok. Ok. Botsaye lobinga naye. Batsaye lobinga naye. Lobi na komba ba bunda ba mibale. Ba bunda ba mibale. Bongo bunda lobi. Na bunda sola mutu sote kana naye. OK, premier. Lobi nga naye. Vive nga la champion. Nga la champion. Soko bika ka siko na koti. Nga la champion. Viens. Hot angle. Ready for battle. On est déjà prêt pour la... Tilo Bo. Bo! Yo killer Bo! Tilo Bo. Tilo Bo. Killer Bo! Yeah. Killer Bo! This is a road show. Wrestlers parade themselves through the streets, gathering fans as they make their way to the ring. There seems to be so much riding on Jarabu and Yalala's match that I don't know if what we're going to see is going to be wrestling or it's going to escalate into a legitimate brawl. We've been walking for about 20 minutes, just amassing more people behind us. Everyone's dancing, celebrating, but that's not to undermine the real stakes here. For Jarabu, there's some real stakes. He said if he doesn't win today, he may revert back to the fetish catch and may leave behind his conversion. So, pretty heavy stakes in this one. Mais Jaribu esa yambi Jésus Christ le Dieu de Walesa. Mais epekisi ko bundakati te. Epekisi ko bundakati te. Na ko bundakati mais au nom de Jésus Christ. Amen. Hein? Alors tokotala siko nzambe na satana nani oyo azamakasi. Amen. Hein?
So he's evoking his juju at the same time as in the other corner, Jarabu was praying to Jesus, praying to God, I guess, and invoking his Bokoko in the form of Jesus. No soul that Gino Boy is. Try to use his mic. Every time Yalala tries to use his juju on Jarabu, he's no selling it. But you can tell they're both wrestling. Like, this isn't a shoot. This is definitely a wrestling match, what we're seeing there. Mais la réalité, tout le monde en a ring, et ça la réalité moussous. La réalité a ring quand on est le baki. Partout dans le monde, catch est à mon corps. C'est la réalité, non. Kayfabe is the wrestling term for presenting stage performances as authentic athletic competition. This illusion used to be how things were everywhere, but starting in the 1980s, the walls of secrecy began crumbling, and wrestling fans saw behind the curtain. However, kayfabe is still alive and well in the Congo, and fans seem unaware that the fights are predetermined. Net tous les deux places tout au Bundana, ils ont la fiesta, bien la fiesta. Ya Jaribu, yango mona kike na komini babande kolinga makasi. Sene sagangi bachilo bone wana mabamba zongisi libando zongisa. One of the hardest things a wrestler has to do in their career is lose to someone they know they surpass in every way. Yalala has been as open as he can without breaking kayfabe, but it's obvious by his demeanor that this loss cuts deeper than just the match. Netbo inayuka motema pasi, soki mutu tozalai nae akomi ko ignorer oyo yatiki biso. Tozalai nae tosala mosala moko. Pena minute wana biso tosala makambo azoseka ba entraînement biso tosala ya azoseka comme si azo continuer ka ignorance wana yango isukisa yenga motema bongo. Donc akomi omona nyonso oyo biso tosala nde bilo pamba. Saki pa komo sala yepe abanda ko sala ngo. Ko bilo omona ngo comme lo mo tina te ko saboter biso. Oh. Yes, yeah. Oh, that's heavy. Very heavy. Alors, on a ma casse, on a tout qui est pas pasté. Comprends? When we arrived at the pastor's house, we were going to sit outside and we thought we were just going to pick him up and go to the church with him. But at that point, we were told that we were supposed to come inside. We were also told that we were to leave our cameras in the van and not record any of what was going on. And once we got into the room, he sat us down, introduced us to his two very large security personnel who stood in front of the door. And then it was explained to me that I was going to be giving a speech today. We went over the content of the speech. He then edited my content and put in some things that he thought that I should include. This is one of the more unusual situations I've ever been in my entire life, but off we go to a Congolese megachurch to help him convert more disciples. So we're always involved in someone's game here, we're finding out. It just depends whose game it is at any given time.
Qu'est-ce que les Blancs sont venus faire au centre de réveil? Ils ont eu la nouvelle, ils ont appris qu'il y a un catcheur qui s'est repenti, qui a donné ses fétiches. Lui qui a tué beaucoup de gens. Ils ont dit non. Les catcheurs ont donné sans fétiche. Il faut tout ça dans le documentaire. On va faire des documentaires. Amen. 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 Pourquoi tu as vu ce combat? Rejetez ce combat. It's hard to put into words exactly how I felt in this moment. The church was making a documentary on us making a documentary as part of their promotional material to convert more people. But since they want me to give a speech, I'll give them one they won't forget. We've come from very far away in Toronto, Canada. Nous sommes venus de très loin au Canada. And I heard many stories about Congolese catch. Et j'ai lu beaucoup des histoires sur le catch congolais. But I had also heard of the champion Jarabu. Mais aussi, j'avais lu sur le champion Jaribou. He had left that behind because he had found Christ. Mais on nous a dit qu'il s'est rencontré avec Jésus-Christ. So yesterday, we came and we got to see champion Jarabu in the ring. And sure enough, through his might in Christ, he was able to overcome his opponent. Ce qui nous a étonné, c'est que par son pouvoir qu'il a reçu en Christ, il a été en mesure. So I say to you, je voulais te dire ceci. Chilabo? Chilobo? Chilobo? I said, Chilabo. I said Chilabo. Yesu. I said Chilabo. Yesu. I said Chilabo. Yesu. I said Chilabo. Ce christianisme, cette religion s'est imposée. Ce n'était pas facile même que les Africains puissent accepter cette religion. Ils ont amené le christianisme, mais au même moment, ils détruisaient la civilisation africaine. Plus ils ont amené la religion, plus ils visaient aussi à détruire les civilisations ou les coutumes ancestrales. Même ceux qui grandissent aujourd'hui ne se retrouvent pas dans nos coutumes africaines non plus. Mama Shakira nazomona awa na mabele na yo ozana na public mobimba oyo vraiment eza pour yo ezali koapuyo vraiment yo baondi baokroire na yo eno jaribu azokroire na Yesu Kristo. Donc les chrétiens epa na bango epa na biso bamonaka biso kaka se bato mabe bakonsidera biso kaka bato mabe po bokoko ya moto eza kaka bokoko ya moto.
donc bokoko na ngai ndenge ezali wana ngai nakoki kotika yango te donc nazali na contrat na bango donc nakoki kotika donc bawana nde bakoko na ngai bakabona na bakoko te donc vi na ngai eza bakoko na ngai vi na ngai eza bakoko na ngai. So yesterday at the match, no one seemed to pay. Everyone just came in for free. Does it normally work that way? Like, I'm curious how you would get paid as a wrestler. En tout cas, les catch, si c'est pour de l'argent, personne ne le ferait. Donc, je le fais seulement pour mon honneur, pour être célébré. Mais en contrepartie, ça ne représente rien. Rien. Pour les féticheurs, ils aiment livrer beaucoup de combats parce que ça leur aussi attire le client. Quand quelqu'un vient, il voit comment le féticheur fait ses miracles sur le ring. S'il avait des problèmes, après les combats, quand le catcheur descend, il va courir après lui demander son numéro, son endroit là où il reste à sa maison. Après demain, il viendra chez les féticheurs pour chercher solution à leurs problèmes. Maali lokola épilepsie, asungaka bato, hémorroïde, asungaka bato, makambo ya mike soki mosala ebebaki, akoki kosunga yo, donc moi misali pe nasalaka mpenza. À part ça lisusu kondima kozala na kisi eza eloko moko ya maseki te ekobotela problème na famille nde aki kopermettre nga na famille na ngai nakokufelaki bato na famille mosusu balobi nga moto nabomi bato bon malheureusement ezalaka nga te mais lokola nakomaki na kati ya kati fétiche ekomaki ke naza ndoki naza boye grand frère nanga na grande sœur na biso ya mokolo basepelaki babi te famille motu ta yamba ye lokola koti fétiche boyamba ye te. pesi na perda mpe so bana mibale basango etambolaka bonke eloko obundaka ti yo nde oliaka bango eloko wana sikoyo mwa mpasi na motema wana esalaka mpenza douleur na façon wana nayebi ke esalaka douleur na mpenza se. For wrestlers in the Congo, a clear paradox exists. Their fans demand they use sorcery in the ring and in their services as witch doctors. But then the general public shames the wrestlers and calls them Satanists, causing them to be pushed further to the margins of society. In a country where the average person survives on less than $1 a day, it's a vicious cycle that only exacerbates their poverty. Bon, hello, mon ami, biso nde tozawa ozotuna mutu olobi tekiniki na kisi yo lengi nini mutu aponi kisi ti omona yango public elingaka donc so osali no kisi te komba na eza nango eloko te donc fo sala kisi mpo komba na eza na normal mutu ye moko soki atali ke non soki alingi abanda kopolaka akozala ndenge wana soki amoni ke abanda koganye esengi asangisa technique na kisi mais esaka nga sentiment te ntango bato bamona nga na nzela okwa bato mofi wana ndoki ya mosusu bana na nga bakoma vivre même mal à l'aise epa baninga na bango kwa mama na bino aza ndoki akangaka bato bachansi boye na boye na ekole boye bazokima bana na nga esaka nga vraiment mpe bien te mais soki ezalaki fétiche te ke nazosala kachi naza na nzela nazolala na bana na nzela onga koya koluka nga na kifazer na age na biso boye biso mibale to mwasi na mobali na age na biso to aba mama bana 5 to bokola bana ndeni bana ba otana ndeni bana ba za na problème très sérieux pana biso awa nazoka kaka ke katière asandoki katière aza soki ndenge nini non naokaka mpe mpoza na suko donc naza mutu lokola mutu nyonso me ntango nasaka nde makambo wana me biso awa bayebi bongo te
ata bapaster ntango boteyaka lokuta na miso ya bandimi ke biso toka bazabulu te biso tokoma omona bango lokola badiversaire na biso baa na posa te ke bato baya kofuta biye baa na posaka bato batiela bango mabonza. The interesting thing about Pastor Walesa is that he's criticizing wrestlers for being false prophets and Satanists, but then he uses the same magic and pageantry to promote his church. By converting one of the most popular wrestlers in Kinshasa, he's very cleverly gained direct access to a huge new audience. Jaribu amona ki mayela kusala parce que azana succès depuis septembre jusqu'à présent 45 ans de sport. Donc on voit bien que tous les catcheurs na kata Kinshasa bandaka style dingwe. Non, tout comme lokuta maloba ya koloba ba journaliste ezangi. Omoni ba tatouage oyo eza puissance na banda okota contact na 6e planète na Jésus le grand maître. Jésus c'est un démon. Alors on a ndo kota ngwa contact na 6e planète na Jésus le grand maître. Et Jésus-Christ était Jésus le grand maître na 6e planète. Aluka raison de que a komi mo Christ. Banda ya bota makaye bakinzambe te yibi kanzambe kasiko. Pas de mettre ça avec la besoin bon. Pratiquement comme au Kosabino. Les sports ne payent pas. Ça freine vraiment les sports. C'est pour cela que je vous ai dit. Les athlètes qui ont des talents, c'est commencent maintenant à se fatiguer. Ils aillent peut-être apprendre à apprendre la menuiserie, la mécanique, parce qu'ils savent que moyennant ça, ils peuvent quand même trouver un petit rien pour se nourrir. Si la crise continue, en tout cas, ça finira par disparaître. Que la reine Shakira akufi. Rolelanga wapi. Naza na adresse te po naza na papa te na mama te. Ya pas ces alaka. Na loboko mo na ofele. Na ofele. Ngamo ko papa ngamo mama. Fena lunga déjà ana rassemblé bana na ngami balé naza na bango sika moko. Yanga sina raisonné bon na okapina maman na douleur motema na sakusuko moni basawana malgré bakisi wana ils n'ont rien au moment pensa baso manger il y a sali bakisi wana ebele asaka tana mutuka te mais tant animé Jésus-Christ na pesi mutuka quelques jours seulement au moment donc ça ne produit rien et ça peut s'attendre plaisir te na baton sous pour balanda parce que quand tu bébé comme bakisi na bakisi donc tozolinga quand ils ont ndenge zakili boso ba betaka na technique na bango na entraînement na bango au nom de Jésus-Christ pour ebele ba se convertir bandi ma que Jésus-Christ c'est le tout puissant. Given the lack of, financial rewards, given the physical risk, and given the social stigma attached to it, what keeps you both wrestling? Catch eza sport oyo biso tolingaka. Soko otali côté avancement, côté bénéfice pena eza comme talité. Mais lokola biso eza sport na biso catch tolingango makasi. Yango nyonso to garder relation na biso na catch. Pona kende sika ba bengi singa. Moi pina kina gagner rien. Et que za la tirage et salami ngane liko. Na bossa na ke a mettre nanga. Mais na vie boy normal toute sa famille. To koma binemi nde likolo ari. Famille na ngai ya numéro 1 eza bakatier. Lelo soki la reine Shakira kufi bato bako soutenir ngai o baby ka Shakira aza féticheur lokola biso ezaka bakatier.
bakosombelanga cercueil ya valeur batotala te azalaki moninga na biso. I think of anywhere I've been in the world, this is the most exciting style of wrestling I've ever seen. What you're able to do with what little you have in terms of a ring and in terms of, training facilities, it's unbelievable. You guys capture that crowd in a way that I've never seen wrestlers capture a crowd, and it's beautiful.